Njikutumbisha chama kanda fumuni vya mkuchulo. Zambu wa Charlotte tumbishi wabwe la bikondo mtoto wankesha. Njikutumbisha zambu wa Dorcas Victoire. Njikuzanjika zambu wa Grace Kalanga, zambu wa Iner avec Jésus, zambu wa Radio Bikamwa. Mukele wa Izelele tambu wa Yuda. Chama kanda wani mema njikutumbisha zambu wa Yvonne One. Njikutumbisha zambu wa Chantal Muchipai. Tumbishi wa zambu wa Mbia Street, zambu wa Marie de Jésus. Mbenga kutumbisha ngani zambu wa Izelele. Njikutumbisha zambu wa Lydia. Njikutumbisha zambu wa Jarome, zambu wa Dudu. Tumbishi wa Chilobo. Tumbishi wa zambu wa Lili. Zambu wa Helene, mamwende wa Bobosi. Njikutumbisha zambu wa Claudine. Njikutumbisha zambu wa Pierrette, zambu wa Sylvie. Njikutumbisha zambu wa Sandra. Tumbishi wa zambu wa Odette. Kutumbisha kama nudi zambu nushala zambu wa Dede. Zambu wa Dede. Njikutumbisha Chilobo wa Mime. Tumbishi wa zambu wa Manu. Sinjikutumbisha zambu wa Jacqueline. Njikutumbisha zambu wa Ale. Tumbishi wa zambu wa Kabong. Tumbishi wa Chandele. Nani mwa kutusulule yepo wa Misumba. Nani mwa kutufandisha ngabu wa Vita. Zambu wa Chantal, zambu wa Mutombu Timot. Papa wa Nimema Chilobu Singwewa. Mubakemeshe tumbishi wa zambu wa Marie de Nazarete. Njikutumbisha zambu wa Mabize. Tumbishi wa Chilobo. Tumbishi wa ngabu wa Vita, zambu wa Jacqueline. Njikutumbisha mkelele wa Israel. Njikutumbisha chama kanda. Njikutumbisha zambu wa Elali. Tumbishi wa zambu wa Lube. Njikutumbisha zambu wa Virginie. Zambu wa Hortense, zambu wa Claude. Njikutumbisha chama kanda wa Nimem. Zambu wa bana Nimem tumbishibwa. Zambu wa Peruju Babikirene Hollande. Njikutumbisha Chilobwe. Tumbishibwa zambu wa Gedeon. Njikutumbisha zambu wa Sephora. Tumbishibwa Chilobo. Tumbishibwa ngabu wa Vita. Tumbishibwa mulima wajibaka. Zambu wa Nimem tukubikirene mashana ya mumeno. Usabwani wa Mumbalanda. Njikutumbisha mulima wajibaka. Njikutumbisha mtoto wa Kesha. Wichi bwani. Njikutumbisha mabawani wanku kwa tumujibo kutoenda neba kuleja mubantu. Kashomona wani wanku kukwata mchanze. Njikukwata mujibo kutoenda neba papa. Toenda neba kubera kwa bela lukuna bani. Mukele wa Iselele wani tumbishibwa. Kimeme wanku tumbisha zambu wa Ivone. Mukele wani muga chimini. Muga kemeshi. Tumbishibwa ngabu wa Vita. Chilobu chani njikutumbisha chendelela wani. Tumbishibwa Chilobo. Tumbishibwa mukele wa Iselele. Tumbishibwa mata wani. Zambu waku tuile binu. Zambu waku lesha mubantu. Wapenda nenda majunda. Yenda neba nkumachadi. Zambu wani. Kashama wa mumikunamile. Chilobu wani mene. Tumbishibwa. Wasiki wakuchimuna Vita. Ya stride mkele wani. Wakuchimuna Vita ya Mbia. Wakutumbisha Vita. Wakuchimuna Vita ya Godefa. Jikutumbisha mkele wa Israel. Walubasi bala bakuma na bakwenda majundi bakukutemwanye yepoa. Tumbishibo mkele wa Israel. Papa wani mene jikutumbisha. Seja louvado. Deus da Luísa. Seja louvado. Obrigado, Pai Santo. Obrigado, Jesus. Obrigado, teu nome é Deus, Pai Santo. Você é meu coração, meu Pai. Seja louvado. Obrigado, Pai. Jikutumbisha mkelelewani. Asante Bwana, usifiwe. Usifiwe Baba, usifiwe Mungu wa milele, Mungu wa huruma, Mungu wa baraka, Mungu wa mapendo, Mungu wa uwezo. Ninakushukuru Baba, usifiwe. Na pambo lionza komba kumuya webo kulaka, na pambo no mobale alibala, na nakokoli nangalo kolonza mbe, munga nanga yo tata, juge nanga yo tata, avocat nanga yo défenseur nanga yo tata. Nzambe la bobo itango na jupe mana pambo lote poanine. Nzambe yo conforme banguna bazabolo nusu wakokotela wamokozi babundisa mosala lotatokpo isi bango bu. Yesu na pesa unine loko sala nzambe yo kangoli peyi nanga tata yo siko limoka nanga RDC. Nzambe la bobo ikole na ngongo tato sotelemi mo panga nezo punza mo pepe nezo punza na pesa unine tata na yola kisinga butu na lelo. Nzambe pone longa mboka nanga yo kangoli mboka nanga yo kiti na arme celeste pour votre stop okiti nzambe renverser papa Pharaon ayaki ya bibindeline papa mburti aparangani bayaki vera sambanzela moko papa
organiser la sambo na pambolote la pambola na nyenzambe yo siliko telema pour défendre l'Afrique mokonzi kumama Yesu kumama zambe na ngai pete farawa kitisi mutu papa kala de tozala kikobela la butu na moi tolobi zambe sala yo lo dozo kitsesko mo pepe na yo tata mo pepe atakwe ko imela metokomona elembo tokomona bikamwa merci zambe merci pour notrealisina butu na lelo pour likamba mboka na nzambe yo kiti tata yo kiti zambe na yo pour ko kangola RDC na pamboli onza komba na kumisio Adonai ozanzambe kumama Yesu Kristo kumama elonga basantu kumama Yesu tata yolobi sikoto bima yolobi to bima sikona kati ya molili yolobi to tika bango sikoto bima pete yolingo sala nzambe to bima yo so libéré biso la prison mais to lomba to kima yolobi to bima to kima libéré bela to limo merci mon santo pete zabola na kati ya pasi kolo pete zabola zikoko sokolo pete yo silisi banguna na biso mayele tata pete yo sukisi mo pepe metelemiza kumba Yesu olabaki kinyungu olabaki nyoso balakoma na terre promise te olabaki tokomona bazabolo tokomona banguna ya mboka na biso polele merci tata merci papa choche na pambolo nzambe na ngai na pambolo mo santo na nyoso esengwe tondi na motema nzambe pona oyo sali pona mboka kumama na Yesu Kristo kumama na papa yolobaki ko surprendre biso pour ma belle la biso libération ngo ko utepe to se ko s'attendre te oza fidèle aux nzambe okotika la nzambe mokozi kombo na yolombe kombo na yonguba kombo na yolombe kombo na yonguba kumama na Yesu Kristo neto la manolizi bana bamo na eko kitala makolono pona ko pambolo tata elonga ba kongole nyoso nzambe obana susa libération mboka na bango to yela mabolongo ko pambola yo to yela mabolongo ko kumisa yo to yela mabolongo senye ko netola yo kumama na nguba kumama yolombe nzambe na grâce zamba ina avec Jésus nena kwa kiko sala ni kambola la kisina butu na lelo tata yo surprendre banguna na kwa sala ngo sukiote tata sukiote mokonzi na pamboli yo kumama na nzambe kumama netola mana mokonzi na kembo Yesu na keko pambula monene zamba ina avec Jésus to kontato la yo zamba ina avec Jésus to koyemba lelu ya uzana merci mon santo na Israel na talo batu wana kati ya distraction tata yozo sala minene poto okeli peuple no mawa peuple na souffrir ni mokonzi merci yaya merci mokonzi farawa suki zambe mutwe kiti zambe merci tata ozamona la moto te pona kokosa na keko pambolo nzambe yo siliko kangola biso na kata iner avec Jésus prison na biso to lomba ki papa soki to kozala libéré na mabele na biso tata banda janvier toko bombela banda janvier nzambe toko yoka yo banda janvier to bo distraction zabola pala na guna na lenge nzambe tika bana babasa me kutro bavanda na makolono tata peto comme telema po yosala merci mon conseil kemo merci le véritable vainqueur to pambolo Seigneur to lingi to yoka tata lobela biso mo santo na Israël na keko kuliso petela ne sengo na tondi sa mine sengo na yo révéler nga mombo no tata yo kosakate nzambe yango na eli kolola ngoma pona kumisa yo pona pambola yo oyo la kisinga nguba merci mon santo nous pona lo kumuno père Saint-Esprit na pikoni monoko na boaki na lati monoko na yo nous voudrons t'écouter amis fidèles. Soyez les bienvenus, nous te saluons au milieu de nous, Saint-Esprit de l'Éternel, l'Esprit de vérité, l'Esprit qui sonde les reins et les cœurs. Oyebi posa na biso ebi bitumba na biso. Na zela ko kalilo banonde toko kangola matoko zwa mayele. Na pamboli monene no papa nyonso pona lokumu na yo. Toke ko betela Yesu maboko. Betela Yesu maboko no bake Jésus Christ est Seigneur. Confirmez qu'Azan Zambé. Confirmez qu'Azan Zambé. Alléluia. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Tchochen. Merci, merci, merci. Nakeko pesa bino basombo te balalanga nyonso boko landanga na www.radio-tv-bikama.com en direct. Que Dieu vous bénisse na pebino. Bah bonjour.
Na pesi bino ba bonsoir, place bozali bino banso soki tongo bonjour. Soki pourquoi bonsoir. Na ki kopesa ba banso boza en direct. Il y a télé, Facebook, grâce bika moi. Na pesi bino ba shalom pe ko lobela bino été. Jésus-Christ nous aime beaucoup. Na pesi ba nzambe banso de partout et pa ibo kolanda. Bana nzambe banso boza branché à une heure avec Jésus ba chrétien banso bana la tata. Neke kopesa bino ba bonsoir, ba shalom, ba alléluia. Na bo sanate, ba résistant, ba combattant. Combat un bon combat pour avoir la victoire. Ba lobi résistez au diable, il fuira loin de vous. Il fuira loin de vous. Zamba pambola bino nyo sobala na nzambe bobo bunda pour mabele. Neke kopesa mbote na mutona yambo pape pa ozali, le peur de la résistance. La pression lo sako papa koloba ete nzambe azali na yo. Nzambe alobi babora libanga kakana eloko ekotela boanya elukaka problème na kati ya mokili. Et puis vrai combattant ko bunda bitumba moto yo yebi bien webi ba faiblesse na ye osaka toujours na ba stratégie lokuta. Nzambe pambolo pape pa ozali, nzambe pambola mama molonga ni na yo mama na pesi yo mbote place yozali et qu'est-ce ko pesa ba leader na biso banso bo ba obunda na kati ya sembo non na kati ya trahison souci à peuple. Que Dieu vous bénisse. Je vous aime tout. Bino surtout na ngi bino vous tous. Je vous aime. Jésus-Christ Seigneur. Bana nzambe sans plus tarder. Toujours que ne la lombango na introduction à message na biso. Alors bien biso Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Notre rédempteur, il parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Tout ko bima na prison, na nazali libéré. Ngana dutaka na nzambe na ngate. Ceux qui osent libérer, moi, maman, grâce Kalanga, je suis libéré. Pour nga bino tozo kakaka tata a libéré biso prêté. Mon consumo sous pas koko libéré biso ko leka papa azalité. Yango na bana na nzambe. Merci, merci, merci mingi. Jésus-Christ Seigneur, nazo mona elembo nzamba pambolo mona nangai. Kolo azala na yo na pamboli yo mona nangai Odette. Merci pour le message. On a mouli maman Nabiso Awa, maman Colette. Merci maman Zamba Pambolo. Maman Colette, au comédie l'ami depuis 23 heures, maman. Vous avez un problème, les autres ont lingo dénoncé, les colons en gomba, pour osala libre. Je vais voir avec Saint-Esprit ceux qui nous embarquent au Père Sangonga, mais vous avez plus de 15 personnes au Bakomé, vous avez besoin à témoigner, vous avez besoin à dénoncer Zabolo. Alors, Tokota là, na kanisi samedi, dimanche, et bien là-bas, dans Zambé, il fallait que Bakoumissa Tata, va dénoncer, mais na Kolobalabino, Kobangate, qui t'samote mano place aux ali. Les kanisi wana ya kozwa komata likolo na ngomba ko dénoncer Zabolo. Komata likolo na ngomba ko glorifier Tata, et zali kanisi malamu. Les dieux qui sont de l'air, les cœurs, ayebi posanayo. Amoni, vraiment, comment dirais-je? Amoni confiance na yo, foi na yo, gloire yo lingyo pesa ye. Amoni komi kitisa na yo, amoni pe comment on dit reconnaissance, voilà. Vraiment parole a bien te mais bien. Voilà nzambe amoni reconnaissance aux ali nango na oyo ya saleli yo nanzela il est avec Jésus. Nzambe amoni yo mama zala calme. Soki ngonge ko zala na ko pesa tanzela batupu mais loko na ko boya lelo ya introduction à liloba. To zona no to ba po lobine to kokota na bozindo ya thème na biso. Sortez au milieu de bimakati na bango. Bango ango banani on tata ko recommander biso to bima na kati na bango ko bima no to bima na kati na bango ko bima ndenge nini parce que le bele na bato ba okanisa sortez au milieu de cela veut dire yina bango parce que osana mirmi que ton père il est sorcier boakai parce que ta mère elle est sorcière boakai parce que ta belle-mère est sorcière parce que l'autre au mona qui est na buto ayaki hein a comme mari de nous tata bokilo. Bien aimé, vous allez vraiment comprendre. Vous allez comprendre cette semaine aux assos semaine moko chaud. Parce que Nzambe a libéré biso. C'est comme biso des photos bima. Comme bima notre bima puisque liloba on a katina Biblia sortait au milieu de ekosi batebele. Manakisi a sortait au milieu de eyebele na basali na Nzambe 110 ans. Et belé baye nango sortait. Cela veut dire kanga moto ennemi. Atako kufandeni ana kinimité, ozana droit ko pesete.
na kata butu moto alambi pondu alia na bana bakufi nzala pio yebi ba lamba kite na mwa butu mungu ezangi tato azwa kosengo mungu wa mama kosengo mungu lobi na pesa te bandoki sans effet na bango bien aimé yangwana de nzamba lobi sortez c'est faux archi faux yangwana bana nzambe sortez au milieu de tokoyeba ndinga wana nzakomba oya lobi sortez au milieu de elignolo bani. Moi je donne raison à 100% à l'Éternel. J'ai expérimenté ça pendant 19 ans. Si tu ne sors pas au milieu de Ongwatami, Obakinoa Baloma, Bayanki. Si tu ne sors pas au milieu de Ongwatami, mais si tu sors au milieu de Okongwatamate, bango bakine ko tuna bazo lo barakata quartier bako vanda na bondo kina bango na ba plan na bango physique bako sala pour la malheur na yo, ils vont se demander mais qu'est-ce qui se passe moto azandengeni toko zwela endenge nini pour comprendre sortez au milieu de onzamba lobi ezalini parce que tel la biso yango wana comme nous sommes déjà libérés, le Seigneur nous a libérés du ténèbre. Il nous a libérés dans les prisons ténébrées. Et pas yoba kanga ki biso na bandoki. Ceux qui na katia ba tonoy, ceux qui pe na katia ba na ebite likola nzete, na ebise ki bino mwana mwasi mwana chaka likola nzete. Na bondoki na ngala bi oyo, na cheka likola nzete bandeko ba bongo yala ki moyete. Ah, comment qui m'embondiste jamais. Mouta koko se perene sous soute. Pour ceux qui battent likola nzete et siyo. On convanda kakimi atambala mogote. Okozakala motema kibi atambala mogote. Ni kamboza la yote osoyambi. Le colonel convande ici kamokote. On l'a taliput mama il faut me la kisa pongi po yolala. On yota pongi te parce que ozaka debout. Nani ngwa ko sepela na yo. Ni mama la yo ni na kelasi et pas nyoso ko zabako banga. Soko comme si ka bato baza traumatisé. Oko kalikambo mais zakombala bi na biso na comment dirais-je t'aime tout aussi ça de la prison à la liberté. Ce que zaki likolo nzete nzakombasa kitisio. Ce que zaki na katia molangi yo so bimi. Ce que zaki na basinga uzaka limité et c'est katemaki na kokolo bani système nyos ya bondoki. O ba tchaki biso na kasi to so bimi. Si ko bande ko ba bolingo to si to bimi mais oko kende lisusu epai wapi o poyo ya kozonga lisu na prison. Yangwana nzakomba landisi sortez au milieu de ala qui sont dengeni ni délivrance eko exerça. O kamutu mususu alekisi mutuna délivrance moto moto alekisi moto la délivrance a plus exemple ko ngama karanga la biyakai donc kasi yaka la bondeli donc c'est la bi mama na salle qui sur la délivrance en yoko kende bomba délivrance na batela donc o kabandeko o yebisi moto lobi kende batela délivrance na yo so délivré olobi yonde o délivré pe lokolo ko kende batela délivrance na yo o yebisi ta méthode nini ya ko batela délivrance te yangana biso une heure avec Jésus zamba une heure avec Jésus a libéré kibiso suko ya libéré biso a landi biso lisusu a landi biso pour la gloire biso sortez au milieu de voilà exemple de titre ya batela délivrance na yo tano yoko oka message ya sortez au milieu de exemple délivrance no ya timo koloye swakoya soki oko simba yango parce que lilobo soki yoko simba yango tata mama okozalaka lisusu sopaner te ndenge boka kimona nga doka sabina moloko na po eloko na lingela ke yangwana a reconnaître ka vite erreur na alors maman j'accepte likola ngomba liboso nzambe na ngali mbisanga na kweya kipenza sopanera sopana moninga lobia mais comme mwana na nzambe c'est ça le grand secret de David c'était ça kaka ne luke asa yembangu zakomba tata na luki makambo papa na yebi ko baby papa na yebi ko baby singai tata ko tikanga teo tata tala likama nanga yango na ebisa ki bato wana ba ko funde babibo ko fundele nini l'homme c'est l'homme cœur mais donc ça reconnaître kaka na limite abetumbaye nini ngana sali singo ya uchi kwa na ngomba pa alobe atala ngati ya boki bino moka embango asakola bi mama tourna ngape na sopana ki likamboni tala mama aye susu na mama na kukwa bakisi susu mama
tala likambo yo e omoni bande ko bolingo moto lolengo yo tika doko tangela mombondo yo ndoko rata mombondo wana plus parce que nzamba sakamboli ye grâce kalanga la bouche autorisée de l'Éternel yo ko qualifiaka yo kolobaka ye kune pala nzako manzako balobe tumba e sengwe longwa wekende wapio e longwa wekende wapi mwasyo e sengwa motema na alobi bo kanga minoko na bino na lobela bino likambo moko bana alobi ba tata ba mama bana David wana l'homme c'est l'homme au cœur. Alléluia. Yamana bana na Nzambe tata alobi sortait au milieu de et loko nini ko la kisa sortait au milieu de parce que tata ko bomba bisote omoni nga pakati mbangu ayeko langa biso soki Nzamba pakati mbangu ayeko landa ko la kisa biso likambo parce que tokomona ka Nzambe te tokomona ka Nzambe na nzela basali na ye. Après la libération de notre Dieu, j'ai entendu. Maman, t'as dit kambe komelinga. Maman, dans le bien tumbaye. Li kamoni no la komona na kati ya peuple oyo. Peuple oyo et crédibilité à modèle nini. Obesi koyo. Buti la libération, mimbondo lisu tozongi dango, lo kwa nguru. Basukora nguru mi tata mama bonito. Temona na sambeli Nzambe na bi bande konga na kosambela. Ngana simbi nzela ngana kena ba prière ngati na Hollande ngana binza kombo nini ngana koroka touti na libération bana no lisusu ni kambo nini tata lobi nanga likambo ko lobéalité betela bango lisolo yo yebi ponga suki na bikisa ki on a bikisa ko pola likambo wana kende na masolo no wana malembe tala likambo yana bango yango ngana sina lobaki on a kati na mbukanga na Nzambe ngabi likambo yo lobi ya sorte au milieu des abe yango tata abi yo yebi lisolo wana bien po soki bango bako kwe na mimbondo wana sima na libération de la prison la liberté po yo yebi nini yo tango yo zaki kuno yako salanga bi chochen ndenge zali. Merci papa na comprendre ya baba na Nzambe toko kende ko yoka ngana na mingi akoloba te na commentaire ko chatter bana na bo fungola matoi boyoka ndenge Nzambe akotalisa biso na kati na maloba na ye ngana na mingi akoloba te mongongo na tate ko bele la butu na moi mongongo ko uta na lole ko kita pande ko babo nguto bani ine avec Jésus ça fait combien de mois pendant la radio bendele nzakumalobi yo ko feta 15 ate yo sale le côté peuple nanga zo kufa nakati aveuglement nakati ignorance peuple nanga komo luka bato bacha bango maboko babikisa bango nzoka nga Yesu na sakitaki alabi kalanga ngala lobaki yo kufa te ngala lobaki yo envoyé du diable 19 ans na monde ya solo ka sorcellerie yo reine na monde balé okumba kibala nanga boni ebale lelo soko bina mutorobi kala ningo zana ko munora marka batati wata yo ko zata ngai kusakana ngate ngatati wata nzoka ndeza bongo bandeko tata lobi mon peuple est péri faute de connaissance et bien na bala Nzambe to koti to signer ba contrat sans koyeba inutile na loba puisque to zakina de la prison à la liberté boka kinyo songa mama bino na lobela kibino mais to so bini lisusu na kati ya prison to zo liberté to zo na lisusu na mbindo bana bari si bakomo ko benga na bana mibali mama na yebite o elo ne serkinga eyelinga kakabo tata eyela ki oba melisa ki yo drogue ote tango yoko sala action wana sala opération wana yo lala ki pongi ote eyela ki na ndoto ote bongo opération yoko lobela mala basala kangola ignorance tata okyo nyonso wana pona nini parce que to boy ko bina au milieu de to boy ko bina Toboy kobima bana na Nzambe, toboy kobima. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant, la main cachée puissant. Mwana nanga Hortense namoni yo maman, namoni yo Virginie nanga kanga motema, voyons voir. Totala na lingite bobe nganga bandeko naza obligé na kanga téléphone bana na Nzambe na lingite bobe nganga le maloba tuza ko kemina maloba ya tata o ezali introduction na moni yo Hortense na moni yo maman ko mitungisa te on verra tokotala ndenge Nzambe ko sala na kopesa yo maloba problème ezate Jésus-Christ Seigneur notre rédempteur vivant la main cachée puissant. Bana Nzambe tata zobele la butu na moi ngana zana mingi akoloba te toyoka eza thème nanga ezali maloba nanga ite donc victoire kama télévision Apocalypse chapitre 18 maman
tangela biso verset 4 à 5 eza kokende zo continuer mais tangana luka verset 4 à 5 toyoka sortez au milieu de papa bombité sortez au milieu de oko sortez ndengeli pourtant ngoma mala bilona ko beta 7 na belo ko bomi bato eza convertis elo ko bomi bato eza bisengo tango moke elo ko bomi bato bande ko babolingo ezali pasi ba plaisir ba monanga ba yoka na sepela esengeli na buka mino lokola nazana na buka bikuwa lokola mino ya makasi toyoka mosi na Nzambe. Merci maman ko pesa nga maloba. Totangi la parole de Dieu dans Apocalypse 18 au verset 4 n'attend au nom de Jésus. Amen. Et j'ai entendu du ciel une autre voix qui disait sortez du milieu d'elle, mon peuple, afin que vous ne participez point à ses péchés. Alobi bima mongongo utina lola bana Congo bino toboko ba français ko lekela bino na interprétaka tata mongongo utina lola alobi bo bima peuple nanga bo bima e bo sangala na bato na te bato na mbondo na masumu bien-aimé mon bondo na masumu ya likufa. On y va, maman. Merci, maman. Et que vous n'ayez point de part à ces fléaux. Alobi bon pousse na te pembeni ya fléau yo. Bandeko babu notoka ki fléau ya Ebola. Donc as vita Ebola Ebola. Oui, maman. Bandeko tango fléau na Ebola eyaki ebiki sanani na minga ngo bako sala fopa soka lati ekoti wana mwa lidusu ekumbiye na kazana mwana mobali moko Kaninda Stami a ucho silisa d'Amérique. Aya zalaki médecin sans frontières qui camarade nanga. Un bel homme ngambé a kufa na Ebola. Ba kuma ba Américain balobi jamais boya na ye. O wana kufate ba tie ye ba nili ba zipi avion bo mona ka ya Africain Américain noir Congolais ba kiti saka les États-Unis. Bande ko ba bolingwa kiti okaki akufi. Ponani Ebola. Ebola les gens qui pour la puisque qui n'a contact na Ebola. Fléau tata benyango fléau liboso benyango péché ayeko benyango fléau alobi bana nanga bobi manakati ya mombondo wana na bato wana bolanda maloba wana bakolobela bino lokuta teo bokanisa te ke balingi yo moto wana lingi yo bima kati na bato na masumu abengi masumu fléau oye ko boma toyoka. Merci maman. 5 Elobi, car ces péchés se sont accumulés jusqu'au ciel et Dieu s'est souvenu de ses iniquités. Amen. Maman. Okoka. Tumbae, moi makila wana na bimisa kaka. Mobala ngona ko mona ko compliquer vie nanga. Ete, ne fola longola kaka. Zemyango. Okoka. Balobini, liso na tata crime wana yo sala kindeko. Nzamba pambolo mama nanga emosi na Nzambe. Mwana mwaswa sololi nanga lelo tongo alebi mama pado. Na uchokota ile avec Jessica une semaine boko yo kaye. Andine alebi mama na ko bimisa. Bien-aimé, les mots est sous la puissance du malin. Notre papa nous a dit, vous m'appartenez, le monde m'appartient, mais attention, le monde est sous la puissance du malin. Il y a benga kango puissance. Tata a bombité, a marché monté. Maintenant, maman les mensonges, les puissances mensongères du malin. Nga maman la bino puisque na yebi, na laki kuna laki na bon na kokanga. Okangi ko nyonge basi sote kabanda ko mitu katika li zero tamo yoko luka e dembeli sambwa ezanga place ya kolela tamo yoko sala programme lobi na décembre na novembre nzokande colonne tamo ya sakende ko kutana na colonne aye fiu allez ici. Je vous dis la vérité, bien-aimé. Je vous dis la vérité, le Créateur, le Dieu Tout-Puissant, notre Rédempteur, il est vivant. Asuki Sakabandoki. Yodomuto, un système moko zéro. Un pied dedans, un pied dehors. Osana na marque à Zabou, et wana ko sakana lutilelo. Zakombo, na yebi. Oh, nous avons un sali programme. Dans le but, si on a pas de cahier, bakera ferme, bakuti noko na zate vide. N'engaka noko na ngambo puisqu'il est vivant. Ce qu'on a défense lelo, okoluka beto. Dominique, okukute kuna. Tuna ya yebisa bino bande koba bolingo.
nako sala calcul ya konyomenga la lobi bo sikonde année oyo nako préparer ba aliama bande ko bolingo na novembre pe na tindi bato liboso ya nzungu ya yorgo bakende ko tala kuna pe to telema biso moko to kende gardien ya kangelaka akoro bango tango na bimisaki bango balia mwa matiti yango wana tabawana numero wana aponyoka kiakili na ndebo ya limwe boko kalikambo bande ko babolingo. Est-ce que ndoki asana nzungu ya kobomba yo? Est-ce que ndoki azali na moliangi ya kobomba yo? Est-ce que ndoki azali na lopango prison ya kotia yo? Pe yo bini prison yo zongeli lisusu na kati ya makambo bato bakasata nzamba lobi sortez au milieu de awa batangi biso balobi alobi boya bato sortez au milieu de donc kasi victoire kozongela ngo lisusu boyo kakuna bandeko na bisaka bino na lobi soki osali alliance na zabolote soki yo vandi na yo koti na kabalete ndanga na bala basi belenga na koti sa bango minama asomba mi akoti po ani na kende kika kochikange pa nganga akoti même pas ata na salle d'attente na tiki kaka na voiture kaka lokola na kote kine na lopango nganga esilo e bongo yo lelo kolela yo kota kina nani accompagner kina toko kende malembe sortez au milieu des communes na kusangana na bato masumu wana te yo za siri bato na yo ko benga bango bato masumu yo kusangana na bango te yo za siri yo na bango liboso nzambe yo leki bango na ba point yo moto ba bosana na ba péché wana te ba meli masanga ndeko nanga yo na mo meli masanga Peter yo leki na ba point yo moto zaka na Bible tongo nyoso midi pourquoi na sali peka oh na ke l'église l'air nyoso yo wana na ke l'église tongo midi pourquoi yo za siri que yo leki butu wana oyo Peter yo leki le nzamba kitalelo a reconnaître yo aboya ye waya bien aimé. Si la Bible dit Genèse du 1er au 30 l'église, ce n'est pas dit que aux amants à l'ensemble, jamais. Dans la coquine de l'église. Tant on a zakanga mon azaï. Papa n'a pas coutu le Fernando à ça à la France. Pour qu'il retourne ailleurs. L'église et les œuvres que je faisais pour mon pasteur, pour l'église. Mais j'étais où? Il n'y a qu'un seul pasteur qui me disait la vérité. Sikatenda. Abi maman zo pambo l'église. Tala nengo saba effre, mais bima na molili. Bima na kaka sorcellerie mama kalanga. Nzamba za na besoin nos à l'instrument pour la gloire na ye. Omona na kimie. Comme sous na kiata une année après na kozonga. Cet homme-là me parlait la vérité. Alors dit quand vous allez à Tango Moké. Bien aimé. Et ça participé mawa. Donc quand Victor maman bandela bisonano vivo bawana. Parce que maintenant, nous devons comprendre pour ça, nous embêter. Nous devons pour ça la mission. Nous devons pour ça la mission. Nous rachama. Nous avons beaucoup de gens qui ont la mission misère bouton na moi. Nous devons pour ça tout rachama. Nous avons beaucoup de gens qui ont souffrance na mission également la mission péché na mission. Oh, bako linga mission les nous tous avons la déception. La question maloba maman bandela sur le Cambouana. Bongo toyoka et pas y wapi nzamba lobi qui m'a bandoki. Ce qui est kimindoki, nandoki yoko kimanayo, nandoki a grave koleka. Yazo salaka bondoki a butu, ya service militaire. Kendebo, salabo, exécutebo, bongo na yo moto, vandoko sala ndekono plan. Olobi Alain Oyo, kabongo. Fona kokera epeza sila. Atika la suite, moto a latisio, moto a lesio, moto a pesio, a rendre ba service. Moto a kila mou yo na kati na ye. Au côté là, on zéro comme on a eu au côté à la zéro. Nous suivons. Zamba le bi malheur sans cause ni service effet. Tant que le kin d'économie bé après abola mo sala que bola no ne ko ganga kakaka o matokita. Job totale histoire naï. Dia a permis abi bolingi bosil saye pour ça les nyonso bolingi. Moi si pa ya le ale finga moto wana abi o wana anangati. Actually mobali na bitande nga kopola yo parce que ce biloko no se peut bando polo ko ba muto alingi o susute lo bale mabeto le ke pa boy farawa zoze la biso koto abinada nada kwa ko kwanza ye tala dimension ko kwanza na mutako kwanza kama swana abiso ko lobine mabeto tikali alobi je préfère que tu partes oyoki tango moi ça pesi mokungake et ça la kingonga boni. Nous avons combattu à Job, je te disais que j'étais à côté de toi. Job, lève-toi.
apangusi ema ya miso, akausi epota makamino stoabinaye. À partir d'aujourd'hui, ta possibilité sera plus grande. La deuxième maison, plus grande. Les enfants que tu auras seront encore plus beaux. Maman zumbele susu liloba wana temo wana zongela liloba no tata lobi sortir au milieu de to sortir au milieu de nini bato bakanisaka sortir au milieu de ndoki to komona ye mama wana belle-mère no wana mère no wana koko wana o komone pa yako lokayo yo moko ndoki to kusosola to kei mama. Merci maman. Dans Apocalypse 18 au verset 4 n'attend au nom de Jésus. Et j'ai entendu du ciel une autre voix qui disait: sortez du milieu d'elle, mon peuple, afin que vous ne participiez point à ses péchés et que vous n'ayez point de part à ses fléaux. Car ces péchés se sont accumulés jusqu'au ciel et Dieu s'est souvenu de ses iniquités. Amen, maman. Amen. Zamba pambola yo, maman. Jésus-Christ est Seigneur. Alléluia. Bana nzambe nini ngala koki koloba na ngunga oyo na likambo yo. Nini na loba. Hein? Nini na loba. Bana nzambe. Papa zakane hypocrite teo. Na kopesa bino mwa témoignage bino na ngeki kutuna témoigner te. Mais quand zamana muna pesa bino ta mwa témoignage à mon kebo comprendre ndinga tata na katali loba oyo. Tokoyoka lisusu liloba tata clair. Moi c'est dans Zambie comme la biso proverbe. Proverbe 23 maman joie 17 à 18. Bien aimé la lingo za la vraiment attentif yoka makambo. To tuko kaninga tata lobi sortir au milieu de alobi bien lisumu fléau mabe. Eza polele na miso tata. Eko gange ko funde ko loba. Siko tango matsumu na yo. Oyo ko sala tata ko yeba ngwa ko mona. Aibi déjà que yo zali ouvrier ya pharaon. Akota likamono sikandenge nini. Moi si Nzambe toko keleka na kati ya thème na biso sortez au milieu de thème na biso sur le proverbe maman 23 tanga 17 à 18. Merci maman natangi maloba na Nzambe. Amen. Que ton cœur n'envie point le pécheur, mais qu'il ait toujours la crainte de l'Éternel. Okoka. Car il est un avenir et ton espérance ne sera pas anéantie. Amen, maman. Bandela lisusu likambo wana. Ndeko nanga mwana nanga tata mama. Papa nanga nyosha avec tout le respect na gumba miliboso na bino naza pasteur te batata. Batata naza messagère. Naza mwasi oyo zabola utilisé nga pendant 19 ans. Rani dans la sorcellerie na kotisa mibale bele na kata sorcellerie. Likola balianso bokoyoka. Bokoyoka message yo bande kota inine kokumba biso. Na kotisa bela mibali na kata batono. Na kotisa bela mibali na kata ba ya mabumwamba nduma mabumwamba ngando bato ebele. Bake kokota baliansa somo kakapona nini groupe. Moziki songolo yaka. Na salili kelemba songolo mama yaka. Mwana yondo kolia. Ngana présidente mutuko ba contredire ngate. Mwana to salisa ye, to pesa ye franga. Mwana koroba mama ka mama kalanga linginga yo. Mama kalanga lingina so franga. Nabi na batonanga nabi soki atako kokate kofuta ngana kofuta. Moto akopesa merci alobi mama nzamba poni nzamba pambolo nakotala moto nenga kopesa merci aliwa ya kosomba manache soki oyebaki ke yo koti kobe. Il y a combien de personnes qui ont dit combien Nicolas a massou, Nicolas a convié. Donc, il y a moi, si dans Zambé, tangue la vie sous le bas, maman. Merci, maman. Tozana Proverbe 23, Tobana verset du 7, n'attend au nom de Jésus. Que ton cœur n'envie point le pécheur, mais qu'il ait toujours la crainte de l'Éternel. Car il est un avenir. Et ton espérance ne sera pas anéantie. Amen, maman. Lelo batobotala. L'espérance boni les a anéantie. Tala maman tamalo banda qui commerce no bando teka mikate. Avant kokomo bando teka masanga. Avant kokomo bando teka bilamba. Avant komo oya kofungola magasin. Tala na mama tata odefa kimbongo anani. Ozwa kimbongo nini okota kindako nini. Wakina bakamaradi nini o. Tango yoko teka ndunda.
nazana ndeko nga mwasi azana matongia wa mwasi na nzambe nzamba pambola yo apesa nga toujours témoignage na ye alinganga mingi abikalanga na biso grâce na koteka bitekute kuna mutu. Aujourd'hui c'est une femme bénie. Une femme bénie, le Seigneur l'a bénie, la femme de l'Éternel. À côté de Ndunda Mama, une femme bénie. Témoignage de CP Saranga Makas. Alors dit mon grand secret c'était la crainte. Je me suis mariée officiellement. Na mi soit Nzambe, na mi soit l'État, na mi soit bana nanga pour na sina kolisa ki bana. Je me suis mariée na lobina bana, je vais me marier maintenant. Pour la boma posa ya nzoto, na boy ko za litige na Nzambe. Okyo 6 ans. Achaki 6 ans. Mbula na mbula, ndunda neka na mutu azoteka. Banduku yangu, mukuye muuze, muuze legime, muuze bandeko babolingo. Elle est ici. Bien-aimé. A Lukaki te moi si chitoko, sokotali moi si chitoko, nzoto chitoko. Mais 6 ans avec son Dieu. Alors oui, na bandi na nzambe na banda na Katanga. Na bandi na nzambe na banda na Kasai. Oh bien-aimé. Bien-aimé, une femme de l'Éternel bénie alors. Atako bitumbe ko ya kana via moto. Mais moto azabe nyane lembo na nzambe olongete. Oya kyo petuye yoko leka. Okoleka gauche ndema obano awate tata ngala kanisa ki oya ki mwana ngaza na kimia awate mama ngala kanisa ki lekao. Cette femme est bénie. Omoni batunga lenga kozala na bango lenga kozala basi alolenge wana azo yebiso makambo oyo ko bakisa impliso bande ino ko vivre mais baso basi batia bango bande ko likola nzete. Parce que bandoki basacha bango auta banda na figi likola nzete avant da kinate bungu na libala mosa ni wala ke suko bali mosa za likola nzete na libala tata yo bali makamboti mosa za likola nzete ni zaka na sena eti yo longa bungu suki nzamba kiti sho likola nzete yo zonga li sho likola nzete de konanga yo ka tata makamba ko lobela biso abitango yo koto sanzambe yo bangi nzambe avenir na yo. Okoyoka, mais yo tosi ento tambo yo kote pa bato amayebo ya mimbondo. Bien aimé, mon bondo grave c'est le péché. Mon bondo grave. Et là les soum. Non maman grâce. Tant on a commis broukmest. Na bandi moko tambola tambola. Moi bana baso bazalaki na moi banganda na bango. Na komo tambola tambola koke na mwa bisika na komona bana baso balinganga makalanga na sepela kana yo anga biokyo tanga lo bana mama kalanga na sepela no eloko nange se sali krakra suka sali krakra na approcher na sepela nga ya to sala kamara to bando kanga ba photo eloko boso na bano eloko boso mona ye makalanga to kanga photo bien aimé photo bana nga tango zo sambela belela kama kila place nyoso photo no ekendao. Système nyoso basala na photo no yeba te. Suki no na basala de coiffure manzaka na bano bakotambola na manzaka kokata. Zira bo yo kabande obabu kaka na kata semeno na kotali semeno makambo manzaka. Makambo ba makiki. Yo moto ngabaki no maseo poswa makolono bakuruti ale bakamati bachekuna bakuruti poswa wana bacheko openikili maliki bakuruti bakati manzaka tata mama bandalele. Atakutu okene kukuruta makolote bongo tango yo zalaki mwana mama na kopesa ona bato bakata ko manzaka te ndoki nyoso ya ndoki suka kumbi mwana bato bebe ifa nyomole linzaka ba mama bebe ba mama ndoki nyoso soki akokango suki ona ke bakanga mabasa salon nyoso ya système suki nyoso le mwana de bakata basano la bino esangana na ba meshe sangana te ekokende wapi yo kanisi ba client wana tango bako tonda si yonde bozino de bako fungola bako jouer kotika la wana yo kanisi mamwa kana ba client batonda tatwa sangana ba client batonda ngandane zaka suka lambi biloko sila kaka 11h ya nani tango yo joli akuna o bisa franga no kufutati
bana la nzambe nako teka na ngai mutaya sombi biloko na ngati kimbongo ngetalinga te aye ko somba biloko na wati kimbongo mbongo ngo euti wapi asombi biloko na keme mbongo wana ekosangana na mbongo note yo zaka bebo parala debu ngana okanga langage na grand maître Lwambo Makiadi mbala mo to sala fête ndenge tata zako fêtaka ba fête na ya journée de poisson na Kinkoli bokata ya lobi Lwambo yoko yemba te yoko ya ko bimisa makambo pesa mokonzi bikanda yoko yemba te place wana tika place to makala mutazo ko yemba na bana na nako ya na kuti yorgo avandi na dream na avandi bo na ngina le kala mona kieta chelo ko lokola pesa ngabi o gramet likamwi ngana za na reta habita la ko yaka mutakala azo yaka mutakala kende kasi podium ya ngwana batikeli kende tele mwana to yoka yo mama nzuzu wa mbomba za témoin azo yoka botu le lisolo azalaki le wana tatala ngala ki gouverneur temtasaki tumokola ngana yemba konde vile kikanda aki gouverneur ya vile Kishasa konde vile kikanda uto remplacer mama nzuzu wa mbomba Catherine konde simbi na mtu wana Lwambo sala bila ngalo tala mama zo yaka mutakala bo tala podium ya ngwa batikelo yako yemba wana na mata nzembo yanga moya ilombe sese wapi mongongo kyu na bakate suki yemo mutafina nga mongongo mama ngai batusu bakobi yete mama kalanga mukolo nzembo yemba tata kokonzi mayele sila tikala azotala nga bandeko na longwela ko yemba mongongo basafinaki na kokota na poem Zairwa ko kamata vyo ake na poto ake ya kuti mondele mondela kui ya tena restaurant laissez-moi misune koti la libumu Zairwa ko mosanza nyoso ya lokuta Zaira Mobutu eto ndana kimia bato noso maboko ya wow bande ko babu na se consentena ko yemba nzembo mongongo efuruami batem bande ko babolingo mokilioyo bande ko babolingo mokilio za mokili ya zabolo et loko eko blende yo et confondre zabolo en dehors ye loko mosusu ezalité bobele kombona Jésus-Christ de Nazareth l'homme de Galilée oriashika baba Alléluia Kurababa Jesus come Jesus Kurakabache Alléluia Jésus-Christ est Seigneur Jésus-Christ est Seigneur Alléluia Kurababa merci Seigneur thank you Jesus obrigado Pai Santo obrigado Jesus il est Seigneur bien-aimé en dehors de Jésus-Christ na biloko abondoki ata balobi magicien wana babengi puissance nini yo sana kati lobi na kei ablendanga zero okendo kutana na collègue oyo sokaza makasi te ngona na baka bato mimbondo amasu ko beta noza bolo makofite oh je vais combattre yo ko combattre zabolo na position nini yo na marque na sa komisa mo mbondo yo komisa yo esclave ali kolona yo asa domina yo koma motone ya musala okendo bete makofi mais retourne sur que ya yo la liti mwana tango lelo komo respirer soki wapo komo sanza makila soki boni yo benga nzambo lobi yaka nzamba ke no permeta mwana na eli sasi azabo le simba e bandi boni bana basi o bande ko babo ngo boyoka na salimo relation na moi bana basi na ye kotala na bana basi na zui bana basi misato bona ndanga très bien bona bazaki penza plus proche lakini bango ebele bana wana nakina bango ebele bande ko boka naki ko utiliser bango ndeni nakotala mwana moso azala mwa eloko eloko ningana kosala nakina ba collègue na ngai bande ko babolingo ba collègue na ngai wana to lakina bango na système culé wana bande ko babolingo zali ba biloko ya ba gambien système culé ezalaka mwana mosi so azala olendo mwana mosi so azala richesse mwana mosi so azala fortune bogote karabino ye la danga babete parce que tango bato bazana système ba bimisa richesse akata nzoto la bato yazo bimisa richesse n'est la spirituelle mais toi il te donne l'argent comme ça en espèces
Yé makambo ya kokene osala ezate l'essentiel avant nga banda ko exécuter makambo na kotuna na kina moko azaki gambien azaki culé plus si plus aki pesa na top yazo futa bien ce que yeli mwana mwasi on a pesa na forti la bien avec so pesa ya bi oui mama kalanga ça c'est bon akope so pe mbongo bele bande ko boyo kata mwana ko bake mutu amite kituzana tebe moko tote ya kawa qui m'a vendu Zamba lobi omite qui gratuitement bien aimé tika ko luka prophétie on a ke ko luka muta lo bela prophétie ko ta na kati ya Bible o ko mona prophétie nyonso za na kati. Le Seigneur nous a révélé, bien aimé. Au moins, nous avons comme nous symbolisé sous terre. Nous avons qui souple. Nous avons commencé à tourner bien. Nous avons collé bien étoile. Nous avons comme un bondo zéro. Bah ça silicio kala. Maintenant, nous avons un motote. Nous avons un kiole. Kiole, on a un miseka. Oh, ya bien. C'est que je crois que ndengeni soko zuni na moso azali museka azana richesse azana avate kama bien yo ko sala ni bande ko baboni obandala ko gâter pour avoir ozomona mwana to yoka kiawa bato baso yiba bana ba témoigner ki na bendele kuna boyoka ki ba garçon baso ki ndo yibela ba sénégalais na ba soki ba chinois soki na banani wana bana ba ko sala ni chocolat azole kana quartier balami ça to surveiller mouvement yelo ko neza ka chocolat siko ba moka ina ba expliquer ki mwana tanga mwana mutu apesa ke chocolat ata zaki akobi melulu azola nda chocolat tanga la nda chocolat ta mutu ko beta ba moni distraction chuko akamati mwana akena mwana nde rôle nazala ki ko jouer ya mwana bana na Nzambe bana wana bazaki plus de 20 quelques bande ko baboli ngepanga na monaki nazalaki témoignage na ko soutenir si 20 quelques temps na ko tikala na 1700 wana bazalaki penza o mususu alobi nanga ya kiole alobi nanga mwana maso na kombole zalaka ya chiluba kombole zalaki ya chiluba kombole zalaki katalai tumba katalai Tumba Catherine, voilà. La bosse na kakombo anate. Tumba Catherine, moi si qui toko. Richesse to azalaki bongo. Kule azum sanga lobi maman kalanga. Mwana wana il faut qu'on soit. Je comprends bien mais kule, qu'est-ce qu'il faut faire? Aza mwana moi si yo yebi azala ba fortune. On proposait là au pesanga autant. Mais tiens dans le bongo Angers tout travailler mwana nanga ye odeti yo kanga bien mama nakasi boko la nanga kuna Sandra nakasi Lydia tu me suis ma chérie mama Dede nanga bana nanga ba jeune wana ba yo kaka makambo po bazana venir molai mama Dede ozolandanga très bien Virginie Hortense, Ozolandanga Claude, Bananga Bolandanga de partout, Sami Ozolandanga très bien. Bande comment bolingo culé akangama yeka kama siko mwana swala bakangami ne bako tipuente kaka ye malili ako sepelane nanga ngana ko tali sapenga na Bible stratégie malamu ezali pona to avoir to gâté eti asa moi ce qui to comme yozo ba richesse to ndikuna me et pas na bango mwana mwasi wana bazaba pauvre. Cette fille elle avait 16 ans azo que les classes na bossa na kate asa ko tanga na Athénée institut ce qui Athénée ya Kabamba je crois quelque chose comme ça ce qui de matongete de kalamuté quelque chose comme ça bande ko babolingo aso tanga tango yeko joa diplôme na d'état Mama au fête modèle na gataki anniversaire bateau lia bateau mela tata wana kule bimisi mbango to gâté moi si mais de comment na ko keto kama tamara moi si bopoto bina usumo ni sengo zate suka zubina na bato mususu esengo siko baninga ne nyoso to ba koma ba fanatique nanga ba malanda sopana bango likola franga ya moi mikemke mais yeo wana tozu gâté ndenge nyoso to po bande ko ba bolingo
afungola motema azala souple ami pesa ozomona ka moi kilo siko na landa mama régionnaire na catholique parce que mener vie à passe mais moi moi soana bande ko babolingo soki otangi bible bien bande ko babolingo na ko biso lelo le Saint-Esprit c'est Dieu lui-même en personne. Si vous allez diriger le Saint-Esprit bien-aimé, vous êtes dirigé par Dieu Tout-Puissant lui-même. Bande ko babolingo prière ya sang, na prière ya Saint-Esprit, et sa prière très fort, très puissant. Moi soana azalaki toujours kaka calme et sengote azalabo osomone vraiment que oye ko impressionner boye omoni ya sopani et le côté bolandanga très bien donc ko sala calcul na kule lobi mama nanga en tout cas moi ça na kokoma na âge ni na bandaki na âge à 14 ans ti na âge à 17 ans ebisenga bi papa na muli mwana lokwa ko mofunga mama mayele et loko zela kwa zela ki bande ko babolingo problème na nge zela ki tango nga na so tia mwana mwasi litoi asali kaka sexe rapport na culé et si l'essentiel kaka ticotac et si bien aimé na comme ça une puissance fort ya diable pas dépouiller ya détruire yo bandeko ezali likambo loko ka sexe. Yango na fa passer na tête bino na lobi les sexes nous mélangent terminango tango tata zoloba na biso lobi quitter au milieu de siko yé ko bana likambo ya zoto na ko tanga siko ya lobi fouiller l'impudicité. Cet homme de Dieu, cet homme Dieu tout puissant, notre créateur, il a raison. Kule soka vita moi na moi si ko bana basi no sera pas kule kaka moi na moi si wana bande ko babolingo tumba kaka tumba mais comment azu bisanga le bima set fête tout la bisiko to sala loni ala bibo to sala loni anniversaire NPC leki tout ça là to sala na bibo ala moni 17 ans na moni lokola komi na komo yoka na moi lobelini na moi téléphone on dirait a komi moi to sala ndeni na bibo siko to sala ndeni et ça kato na moni to impressionné la voiture bien yoka na bien na ke ko solo na mama ya mwana wana na bi mama na camarade na ngamo za West Africain alingi mwana no moyete me atouché yete akokeli na makambo ya ko nzoto te ya nini te ana mbongo na na basi na emibale moi si le moko za Brazzavilloise ayak na vanga na Brazza oya mboka ne moko azali aza Gambien ya mwana siko mama problème za alingi mwana no na de mo osikanate aza ko yebisanga bi mama grâce mwana lokola mama kalanga mwana lokola komi na moi ajoyo na moni na sombela ye voiture na biokyo nande kolanga le wana Audi 80 et ucho bima ya sika et la nouveauté et quand vous allez na kata Kinshasa na kasata 3 ou 4 Audi 80 mama wana sepeli mama bandiko bina mama zo wana bikalanga wani uzo balika masono parce que la mona langa vatinga bi mama bazo sombela mona no vatira kitoko yo na tina lango mona no ba baby si ete ba sele le côté yoko kamata voiture to yoko kamata voiture wana mama motoloko loke na ba voiture wapi voiture Audi 80 tanga na ko somba ngoti ngana ko bimsambo bo 30,000 la pesi yo mama ngana ko bimsambo bande ko tango zabola zo sa l'opération pour buka moto akoya na blague te bandeko lo lemone manobane ko za la somo yoko yeba kutu teke malobo ye po bomanga mais yoko yeba ki malobo ye po bomanga te po na molimo mo santo te bande ko baboli bezali na bateau bande ko mona bazaki attaché makasi na ngai alaki le muso nanga ko sepela nanga me aki malili tanga na zumbo kene na système ba ni mususu malili mais sona kene na makambo mususu aza très bien l'association Elika azalaki jeunesse espoir de demain azalaki na tchaki memiye azalaki superviseur ya commune na bango po bazako vanda na sayo bande ko babolingo na croisement ya sayo na victoire ndako na bango saki musikana ndako papa Vicky Longombate mais bango basaki siko sayo bango basaki sayo batali hôpital ba auto sala biso siko wana na ba église ba bima wana do place wana bien zakazaki musikate na parking wana na pas bako siko la voiture na tembe ça la maison de ses parents c'était là
tata na kufa ki batikala ki na mama na bango kasaye ne 100%. Mwana alaki na kaka boye bandeko tango mama na sepela lobikala nga wane bienzeka na ku mama zamba akubenisha ndeko nanga yoki nopesa mexuro balosako nzamba pambola yo bandeko babolingo oh Yvonne nanga nzamba pambola yo mama nzamba pambola yo Lili nanga kuna na mboka Londres nzamba pambola yo Hortense papa Claude bandeko babolingo nzamba pambola mama bobo mama bobo Hélène bandeko babolingo foko sosola ou tout ce qui a sosoli les choses de ce monde que le Seigneur m'a pas donné. Oh, il y en a vivre que c'est la bénédiction qui vient de la part de Dieu. Ce qui yinango, olobi non, ça non, moi je vais ça à cause de la gloire de l'Éternel. Nine le kana. Bon yo kalika mama moi soyo tumba. Nande ko babolingo tumba. Tumba lelo na ko babino tumba za na Afrique du Sud na mobali. Moi na tumba ya liboso pilote. Na kata Sud-Afrique pilote soko tali yepe nganda mobali o mundi nga za commandant zunga ba avion nene koleka DC-10 Tumba femme mariée, la bénédiction de son mari, la bénédiction de sa famille, la bénédiction de son pays, puisque moi si je suis à ma fouta, je suis béni. Mboka ne ko pambolama, église ne ko pambolama, entourage ne ko pambolama, bana no ba ko pambolama, mobali ne ko pambolama. Tumba la bengi la nepse na bi culé azongo sombelo voiture avant la lobale likamo na kena noné 2 jours avant akomo toko tambolane na Audi kabitala ba voiture oye na bitumba yaka tele voiture mame suna siki na mbongo mena na mbongo te voiture oye voiture kitoko mama la ponela ke voiture ya rouge bordeaux Audi 80 rouge bordeaux na bitumba basombelo voiture na culé culé maman camarade nga bimene pesa ko culé alinga ko mingiti culé sombelo nga voiture abi oui maman albi oui maman culé sombelo voiture ya kotala na yena talise voiture ezalaki na garage na ngana ndako na talise voiture ya kilopi ezayo tala mikanda ezala komba maman na bino maman pesa ki kombo ne tout ça la tala adresse maman yebi abi problème te bande ko babolingo yena mona mwana ya sepela mina baninga musuba zaki so basombele bijou malaki setala kule sombelo bijou azwa ko pesa yo bande ko de baso ko yambanga ko kanga mama kalanga mama nzamba pambolo mama la lati oro mais mwana ya mwasi bande ko babolingo alobi mama OK Gabi siko to sala ni habite na ko solana mama lokola mama za déjà au courant bongo to koyeba bande ko bola na bi bongo to koyeba problème ezalité na ko solana mama talaka omuni na za mwana muke na za nga vierge na kinena ko sola mama po gabi kule alingi wa kabeli yo bande ko bola nyoso to na kapo mwana wana bukana tena mwana basomeli na fatile mwana kendo kaba makila ne ya mobesu ya vie et pas ya kule bande ko babolingo bosoyoka Gambien bande ko babolingo mwana wana kei tanga komi atuni akende ke ba 19h mais mon colonel la qui s'est voté avec ce qui est à 11h mwana wana bini na 14h na banzela se fallait que maman na kina kusola na mama lika mama la muboye lika mama la moyoka sagesse Jokande mwana mwasi na kacha motema lobi mama yo melindobo soki yo kanisaka ngai te yo suki tande ko babolingo les sorciers ezana bisuko basukaka mais muta ko suki sa sorcier na ba prière te bandeko prière on fait alors ko sala ngwe kuta yo vandi blende ekuta zakondano avandi discipline ndenge tata uchikolo babo yo kabandeko babolingo Bonjour, madame Sambelier, na jeûner, na saliboye, na jeûner 40 jours. Bien aimé, avant qu'il ne n'ait pas tapé à jeûne, si nous sommes dans jeûne à repentance et miséricorde, Yakobo Gisana Zambé, Soko Silisenalma, étape wana, tata na yo la question qui m'imbondo, non soit bouki, oko, ce qui os a délivré, oko sentir bien aimé, oko sentir que os a délivré. Et si quand nous sommes tamakolo, barabara nous sommes koleka, okolo qu'elle sous kilote, et la monte à côté l'émission sous barrière et kozalate bien aimé.
Bien-aimé, tu invoqueras ton Dieu, il descendra. Oko benga nzambe, zamba kokita, zamba kosarabi kamwa, mokile komona, parce que yo tamboline le nzambe, o préféré mokile nyonga yo fingo sabote, esalo nyonso, mais yo yebi relation zamango na nzambe. O yebi signe, o yebi masolo na yo na tata, yo yebi ozala l'aise. On peut trembler devant l'impressionniste mensongeur. Si tu es à Josie, on peut trembler tes Nicolas avion bako kabelayo. Si tu es à Josie, les hommes vont aussi le train ma bako pamba. On lui qui relation bondisi dans Zambé. On vous a la sûre, on vous a la calme, on lui qui na kozwa. Na kozwa. Yo kolomolobi nyenga na vandi boye bako lukanga. Bo lobi ba bwaka kinga. Bo lobi ba chona kinga. Bo lobi ba préfet. Makanisa ina umona pasi. Bangonde bako lukanga. Ngana kolanda bango tele bango bako lukanga. Bien aimé bikuke kufunga melayo sans problème. Et kufunga melayo bien aimé. Okolobela nzambe lo likambo. Olobi tata na kabelo bomo inanga mbeka. Na na pusa mona nanga jolia bala. C'est ce que moi j'ai demandé à mon Dieu. Quand j'ai eu ma délivrance, j'ai dit Seigneur, j'ai qu'une fille, papa. Moi, na boy, papa. Ce qui me bonne elle doit se marier. Dans n'importe quelle modalité. Oh, bien-aimé! Ceux qui ont saigné Nzambe pas, Nzamba kopé soli pas, Nzamba kopé sayo libangate, Nzamba kopé sayo nzetete, bien-aimé. Le Seigneur t'accompagnera par les signes et les prodiges. Bien-aimé! Moi si akei tanga ki akuti mama na ye. Mama na lobi ne yaka kasoli habite nga mtie pa makaranga na sina lena. E bon nous amba mama buti mama na zamba amateur. Alobi mama afana sulano masolo na zana ngo yuna ga to sambela. To sambela place moko to kola na chambre mo metola na se. Nzambe atalisanga si réellement c'est Dieu qui m'a béni. Maman a dit, ah bon? Ni nango problème alobi te. Toko sala prière yona ngana likambo moko. Toko tuna nzambe soki nzambe mota pambolinga. Ponga mama na ngande na zaliawa. Tigala ko kinga na bénédiction pona yo. Ndenge na zalia mama soki nzamba pambolinga yo pambolami. Parce que bote kinga na pambola yo. Ngana za mwana roi des rois. Mon père c'est un roi. Moi je suis princesse. Bato bakoko pambolanga mokili c'est bien bon pour nzamba retoucher ka moto po pambolanga mais c'est que les pamboli wana uté pa nzambe abi mwana lingolo bani habité mama na lelo ka kolo baté bo solo ki déjà la mama karanga ni pamboli nango yebia ah mama na bien OK siko mama ko mutala mwana mama ko kama abi de kamoni ni mwana linga salanga na ko mona lokola mwana azoni moratise ngali pamboli ya mutuka ya Audi 80 Churchill Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Bandeko babolingo, nsumuinu. Nsumuinu. Mama wa nimeme wakambani, kabwaka lubilu, kakafuila munyenye, kachia, kakafuila mufuba. Kachia munyenye panche. Mbwa ya presse, awelela ki mokua, atiki mosumi. Yawanda na mwana nangana Fabia Zola, tala kucheki tala kutango alabagani yaya tala kucheki tala kumam okoka tala kucheki tala kumam okoka tante ko babolingo ezali parabole bien aimé mama wana toki motoki ya mobesu ndenge balobaka mwana moki akobeta mbonda mokolo pe abini basambeli bandeko babolingo mwana na azomona mwana wana te mama ya mwana wana azolota bayeli bango Audi 80 ekomi na ndako na bango na porte ya ndako etelemi siko baza kobenge balobi mama bayeli mwana no voiture o balakaki bima boya kotala mama mwana na bima kende kotala mama wana bima boye akotala na miso mama na tanga koti abini na pango bango atali boye Audi 80 bala moko ebongo nezali Audi te ekomi cercueil bandeko babolingo mama gangi asutuki mwana na simbi alobi mama kwa tumbawani mema tumba webe mama loba nzambe ona lobini abi mwana nanga tala makambo nzamba la kisinga bi mama omoni
Mwana na bisi mama na bi mama nga na frekantaka mama kalanga mwana zai me na frekantaka ye na yele. Na frekantaka ye na pongi anguma lismo ya kokanga lismo ya kotala. Yango muni ngai mwana nanga Dorcas Victoire lo belanga likambo Fabien nanga wana lo bakatala kumsekita la kumamba. Donc ala lili sa kokanga mususu ya ekotala. Alors bi maman tu vas. C'est comme ça. Omoni maintenant je peux sans la réponse ni. Ayambi mwana ne bakomo sambela mwana ana komela ngai lettre alobi les paroles s'en va les écrits restent alobi mama kalanga mama nalinga ki omingo linga pe mingo salisinga nzamba pambola yo menga na bimi na kati entourage na yo na bimi na circuit na yo oza mama nanga tango mususu un jour soko kinga problème na kotika lozo problème nda bien mais na kotika lozo ka problème te mama kenaza simana yo non cadeau o eleki munene za cadeau a age nanga te salinga ko bange salinga somo yebisa mutona obi 80 apesa bana mususu une équipe toza ka simana yo toza bato ebele woko yo ka chanter au milieu de c'est ça bien aimé. Problème na ngeza kini mission na ngeza la kini mwana mwasi ona manaki ko travailler na bakado pour s'affaiblir tango komona cadeau on dit 80 et le konina ko sala bien mais a ko céder nzoto na ye tango basala liasi na tata wana vous avez vu vous avez compris hein vous avez compris zabolona objectif na ye il met de l'argent des sous. Yozo kanisa mbongo zande pa zabolo mais ako kabelo kanisi yendeo lelo combien de personnes baboyi nzambe ba boaki bible pona kolanda bato yo bakoka bambongo ebele abingana tika mopao ye muta lesa kanga bana na bakoli ali pate saye yende mutasa bande ko bobo ni mobo fungola biso bana na nzambe boko luka na boko abasala nzambe tangola au compte j'aime bien que pasteur nanga c'est bien bon les hommes de Dieu ont droit de prier mais regarde meilleure délivrance bon yebisanga bana na nzambe mwana wana biki na kabakata mutambo na kabakata ya kote kama est-ce qu'a prié qui il a prié elle a prié ou bien elle a raisonné. Réflexe. Vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Tokien Ecclésiaste a dit bonheur nous sont des capona obi qui sa mototeo. Bonheur nous a commis une lettre à l'obi les paroles s'en vont les écrits restent. Maman na bimi na simana yo na motu kana yo tikala nango boko kalikamboyo zakomba ala ki lobi nzambe ya nani ya Job. Ce qui Job a l'homme qui m'a tant la moi sinaye parce que Job parlait avec Dieu. Job. Alors bien Zambe, tala ningena kochola même moi ça kolobasi kongana tikayo. Papa oza wapi Zamba lobi na Job je suis là à côté de toi. Moi si on a kokende ko bangate. Ka kokende na ye yo komona kembolanga. Okomona lobo. Kande ko botala. Pafundi Job. Bafundi Job pa inanzambe yozo kumisaka Job okukumisaka le kaka Job mon fils yo lelo soki Job atikali pauvre bana na kitoko bakufi biloko nyose si Job akovenda na makolo na yo kama kambo balobela ki nzambe o nzambe lobina bango lobi bokende po sili sebo kwa bo salo nyoso bolingi autoriser bino mais apesa ki moli moi Job te abi akowanga na kangata makolo moko te boko kamona mobile mwana maso tumba bande ko babolingo tumba simbi nzela bande ko babolingo tumba Katarina asimbi nzela kini tumba lelo asisa bakelasi tumba bala mobali tumba kena na fiki disili na mobali ne abota bana bazana Johannesburg abota bana basala nzambe nyoso minele bakina bakata mboka wana donner la bango ya ko soutenir bango tumba Katarina tumba bande ko babolingo ala ki partenaire munene papa la biso nani mukuna papa la biso bakankeza tumba bande ko babali mwana na nzambe lelo akoma donateur international mwana ni aliboso pilote abala mwasi sud-africain boko kalikambo bande ko babolingo yebisanga eloko longisa kitumba ezela ki makofi eloko longisa kitumba eki maloba mabe tumba kima kinini tumba kimi lisumwe alobi mama ke doteka ngabo mama boni bona bana bato mama oyo circuit o tikana bendana omoni likambo toko kima kana mokili bande ko babolingo tango tata lobi sortez au milieu de bongo yo tata nyena libération munene tata lengoli biso to
tolongwe na kati ya kufa na prison ya bamimbondo ya modèle nyonso bongo lelo okende ozonga na mombondo oloba Satan a tenté yo bandeko babolingo. Est-ce que Satan a tenté Kitumba? Satan a tenté Kitumba bandeko babolingo to kokoba se kokoba toyoka toyoki likambo na tumba yesiko toyoka liloba o eko sunga biso makasi. Moi si na nzambe Dorcas Victoire kametela biso proverbe 22 bana nzambe toyoka bandeko toyoka opération tumba salaki boyoka grand secret ya tumba nakati na mokanda na proverbe 22 toyoka bandeko babolingo lelo tokolela nzambe nani abomi ngaye nakufie nasukie nakobanda wapi nani abomi yo bandeko stratégie ezali polele o tata kopesa biso mwasi ya mayele toyoka. Jésus-Christ est Seigneur. Merci maman professeur Malba. Tozui proverbe 22 tobandi na verset 3 natang au nom de Jésus. L'homme prudent voit le mal et se cache. Mais le simple avance et sont punis. Le fruit de l'humilité, de la crainte de l'Éternel, c'est la richesse, la gloire et la vie. Amen. Moto sembo Dorcas Victoire bandela susu liloba wana mama bandela ngodi susu. Merci maman. L'homme prudent voit le mal et se cache, mais le simple avance et sont punis. Le fruit de l'humilité, de la crainte de l'Éternel, c'est la richesse, la gloire et la vie. Amen maman. Oka bandeko babolingo boki crainte. Comme qui fait na somo ko banga ma sumu otekama, c'est la richesse, la gloire. Okoka lelo tumba. Bande ko babolingo lelo tumba. Bana na nzambe ngana kena mboka wana ya Johannesburg na 2000 si je me trompe pas na 2004. Bande ko babolingo somo Nathalie tumba ngana lobi mama. Oyo yo tumbawani mema lobi mama Jésus-Christ est Seigneur. Alors bien kaka ndemo belle la mama grâce. Jésus-Christ est Seigneur, ton rédempteur est Seigneur. Et me voici maman, Dieu m'a sauvé. Tandis que babolingo résistez au diable, il fuira. Moi si nazambe bandele sumukanda wana mama. Alléluia. Merci maman. Nous avons un proverbe 22, tu vas dans verset 3, on attend au nom de Jésus. L'homme prudent voit le mal et se cache. Mais le simple avance et sont punis. Le fruit de l'humilité, de la crainte de l'Éternel, c'est la richesse, la gloire et la vie. Amen maman. Bana na nzambe basi na nzambe mibali na nzambe si tu bino batata toyokana bamama nanga toyokana likolo ya convoitise lobi na kopesa bino témoignage bokolanda ya mwana mwasi moko bandeko babolingo mwana mwasi moko oyo abalamaki pe akendeki na ndako moto alolengo wana moto atali na kati na ya moni etola moni bwida lobi femme qu'il faut à la place qu'il faut asili de la pake neki abali akoti na ndako alibala tango agate mwasi asombele bandako asali bwale zemi ya rapide oh mama na biso lobi mera mwa eloko oyo pona zemi ekota mbamba papa na ye nasali ata 2 mois 3 mois tabi na posa mwana mwasi akosamba meli biloko wana tanga meli zemi ekoti ya kanisa ki mwana akota kinzoka mwana elima siko tango yako bota mwana obala yako vamse siko polela lobi o mwasi na ngali liboso na lingi yo tro na lingi yo na interete ozana étoile yango nde na bende ozali pe mwasi mobale susi na ngeza li yo na mwana yo bocho nanga tozoleka mbeka ya likambo moko pona million na biso pona puissance na biso pona bandeko babolingo bokoyoka mwasi wana eloko ya salaki sima na bomengo nyonso bokoyoka bandeko babolingo
Mama, mutokoki kotambola na moto te nzela moko soki boyokani te tata okotambola na moto nzela moko te soki boyokani te. Nana zana mwana azalaki awa na Belgique. Sikoya ke aza na Irlande. Na sepelami po toza na communication aza toujours na une heure avec Jésus. Ici en Belgique, elle a quitté une femme. Moi sur hier je vois que moi ça constate mon salaire na vitrine. Moi, c'est un sang de la ranaka église, ça constate mon salaire na vitrine. On a zaki deuxième mobile, à qui moi si wana. Alors, bien, moi, mobile, la bille, le colère, il y a quoi habiter, nanda, qu'on a gagné banga, papa, autour de la ganga, te prend une tomon, la gano, na boutou, te tola, la tonsa. Libala, na yo, sa kaka, na mouille, il n'y a pas de problème. Si tu veux venir chez moi, il n'y a pas de problème, comme on a divorcé, na mobile, ou na kei, yo, y a pas de mais faut une identité, nanga. Mon travail. Quand on la mobile, mon travail, c'est la vitrine. La tête, la vitrine. Alors, dans un bon langa, et bien, tu as un bandaku, banini, tout ce côté, un standing, un dépôt découvrir, ça fait 9 mois, alors, donc, la divorce, c'est ça, la mobile, langa, autant que le vent escamoko, navanda, kanandako, na kozala kanayo, mais au bandako, kene, na musalawa, na kotikanga. Otikinga pe na silisho kuinga, ozongi, na ndako. Mbongo nanga yango na vie nanga yango wana. Et bakopambola biso libala. Ponga na église nanga nazana moi service nanga na exerçaka. Et puis na tiaka 10 nanga. Mwana mobala bi nanga mama tango na tuni pasteur, na bi pasteur, aux autorisés au pambola nanga moi sur libala, mes femmes de vitrine. Pasteur balobi awa biso tokotaka musala vie privée à motote. L'essentiel 10 naye boko kalikambo yo etumbae. Boko kalikambo yo zakoma tato za wapi. Ya za wapi na mopanga mopanga za wapi Yesu. Jésus. Dans des combats bolingo soi-disant. N'enga ko sangisa te puisqu'il y a des hommes de Dieu de vrais. Alors non, c'est son travail, biso atoko ya mamotonda ya lo sambo. Vie privée abatotoko takate. Église otoko vie privée. Toko ta vie privée no soko pesa ka dibito pesa ka action de grâce te bande ko boko kalikamboyo. Oh yezali église ou bien zali ligabro ou bien sa business. Il n'a pas besoin de salir. Azan a besoin d'âme sauver. Ce n'est pas son propre. Il a fait son entreprise. Frangeko takaloko lazali moi si na motek ki mayebo na vitrine e futa kamaram. Boko kalikamboyo. Tata tata, nalobi tata, et ce qui bonita mo tato al pasteur à l'obibo, paye on dimi abina koloba boni maman na sa meka ki moi si on a évité maman grâce à yoko te abiso li kamona na artificiel, tango mususu moi si on a une artificiel. Maman, moi si akoyele mobali ba facture, abi tata lelo na kwa ki bato motoba. Mindele misato, moi ba sénégalais sur marocain autant. Tata lelo ba kwa ki na mine, na bi tata. Pourtant moi ça quoi ko biso ke ba kwa ki lelo na bato mine, lelo ba kwa ki na bato motoba tata. Pour ce ko ba sa kuyebo mala motoba, ye pete mo yo po kui, e bi na sala boni mamanga na bali na sala boni, na ko kele manga bibo, ba sa jo na bato motoba, pe na jo li chou na bi tata. Po telebi. Bo pikini ke telebi na moto ko na ba kui na bato motoba etumbae. Etumbae bokoka boza koka monde nzamba pambo la président wana tata wana ya Amerique comme on a une trône Dorcase apambolama tata wana apambolama bandeko oya côté alobi bou libala basi na basi keleve libala mobile na mobile keleve bandeko boko akali kambo moto na baba ki kache momeli bangi ngana kiso na tele longa tatanga bi mama o ya nwala na tembe o misobe o nwala peza nwala o ya nwala boko oka ngana woni ya nwala bebo tala biso depuis batata wana ba ki kuna na to sambelela ki ngana ngola bako bega mama Obama na kota prière mibu ya bamwana mamuna bi mama mobile fazo enzambeu mwana mobile fa le kao mokola l'équipe ateno so mama mwana no alekio bokaki mariage wana obupu na tate bo ya ndimi yango bongo sikona lobi tata wana ko bala mobile ko bala mosa lobi tata yo ko landa vie privée te yo soki yo lingi moso yo bana ye ndima wana mosala na ye tata moto ebiso bakakoli na moi moto ba ya bato mitano peyo telemi mais le rose à la zabo rose à la pe monstre o comment ne peut bato bakoti boloko
pe akopesa moko na zombi na ye ya koteka mayebo na ye aye apesa église boko kene l'église otale tonda bake pambo okaka pasteur na biso colon nous sommes partout tala toze boko oka ya mwana nzako balobi na kati na biblia moko kaka soki abiki feti na lola moko kaka soki abiki feti na lola kende sikoyo simba na basali ya ndenge wana okande bakosala mama grâce kalanga la bouche autorisée de l'Éternel ata olobi et ça le côté l'essentiel moko na bo bakotia lito ebayoka mama grâce azwi un plus fete na lola puisque biloko moki les a vanité nga nakutana na farawa pesanga tout na yoka basolo nyonso bandeko nzoto oyo epesaka te o epesa elobake voilà elakisa non eloko motuya ekoti mama grâce na nzoto nanga sikoyo ya motuya bandeko oyo eleki ba ora diama oyo eleki ba nini ya motuya oyo nakolala nango alaise nakotambola nango alaise nakosepela nango ekoti evandi esengo na motema c'est Jésus Christ de Nazareth. Jésus Christ de Nazareth bien-aimé yango na ndeko nanga soki okotelema lelo okokamata bana na yo okokonsacre bango na nzambe ozwi bomoi na yo ose sacrifier avec Dieu opesi bana na yo opesi libota na yo nga bana nanga ya liboso na nabetaka to nayebisaka joli akoyokanga kuna na mboka États-Unis Patrick Kala bakoyokanga bana nanga Elena bakolandanga bana nanga ya liboso ezali bana une heure avec Jésus bon bazolanda nzambe na bako zwa plus bon baza ko appliquer bako sala tout ba s'en sortir mimbondo nyoso atota ki banzela nini atote kama kiwa pata batiko na kati ya boîte ya tomate nzambe na bimisa yo akobimisa yo bien-aimé alobi or argent toute la richesse lui appartient akobimisa yo okamwe nzambe akobimisa plus kazali nzambe ayebi faiblesse na biso Dieu il connaît nos faiblesses zila totangelo ko boko boyeba nana ina tanga nga ngote me yelinga ka bongo donc as Victor kamata na mukanda na si je me trompe na mukanda na Esaïe 7 15 à 20 maman je pense que vous avez Esaïe 57 kamata la biso 15 à 20 bana na nzambe boka amour na nzambe malgré la kati sacrifice yo somi tekaki ndenge mama grâce na uchuko bima obi tekaki nzamba lobi sortez au milieu de atomi tekaki ok to kana Esaïe 57 et lobi maman moi c'est dans Zambé Luka Esaïe 57 verset 15 à 20 to yoka tata lobi. Merci maman. Tozu Esaïe 57 to bani na verset 15 na tango au nom de Jésus. Amen. Car ainsi parle le Très-Haut dont la demeure est éternelle et dont le nom est saint. J'habite dans le lieu élevé et dans la sainteté, mais je suis avec l'homme contrit et humilié s'il vous plaît, afin de ranimer les esprits humiliés, afin de ranimer le cœur contrit. Je ne veux pas contester à toujours, ni garder une éternelle colère, quand devant moi tombent en défaillance les esprits, les âmes que je fête. À cause de son avidité coupable, je me suis irrité et je l'ai frappé. Je me suis caché dans mon indignation. Et le rebelle a suivi le chemin de son cœur. Je vis ses voies et je le guérirai. Je lui servirai de guide. Et je le consolerai, lui et ceux qui pleurent avec lui. Je mettrai la louange sur le lèvre. Alléluia. Paix à celui qui est loin et à celui qui est près, dit l'Éternel. Je le guérirai. Ok. Bandeko babo lingo boko kalikambo yo eza likambo la mama grâce te likambo la mama grâce te tata yo kwa yo yebaki te yo yebaki ke pa yo kokende yo kyokota na kata libu mwangando bana nanga boko lela mama to bimaki na prison mama lelo tala boko kalikambo ya tumba bandeko babo lingo na uti kwa bisa bino likambo la tumba chugu asukaki
motuka na ye zongi bandeko babolingo fete salami na lola boki vraie délivrance toyoki mwasi na Nzambe atangeli biso mukanda Nzambe aza Nzambe na mawao commentaire ninga na kotia kuna alabi botoboka ki bobunga ki zela bokende ki po bana na buno boboya ki otosa zabolo lelo akosi bino lelo alebino lelo abebisi bino bandeko babolingo bongo mona makamote ko sala malakati ya mboka RDC bato bosali il faut faire la force ya mula moko pe bomoni ndenge bako sala bino na moyini bino bokendo kabwana bokendo kabwana pona ndeko moko zalaki kuna ye Bible lobi na biso soki moko alongwa kuna ye na kana bino bosepela alors bi boko ki ko yeba ndemi ndimi melonga mama la bino grâce nga ona ko tato la monena Nzambe pe lokuta zabolo soki zabolo atelenga ni soki na tembula zomi na libwa na kwa ko betelo isolo au contraire sepela moto alaki na kati ya motema Pharaon balobi na biso balobi tata kamati Moïse alobi bobele yo vanda ki na Pharaon lia ki no vanda ki no mela ki no yepi makambola ye yonde telema kangola bana nanga lelo boko mona bato bako wolela kama koko sa peuple toza pona bino bomoni lelo vis-à-vis moto longa na kata libi na Pharaon aye olie bo yambaye bo sala inyo apesa bino sekele lelo bana nanga bele bako bika poani etela bana nanga lelo bako bika poani pote nazalaki envoyé à Zabolo bula somi na liboa 19 ans envoyé du diable dans la sorcellerie 19 ans comme reine dans la sorcellerie dans les cinéas des eaux bien-aimés côte kakanga l'air kakanga voix kakanga tout système na kepa ya kebeo na kepa ya babao dans la film à Nigeria bino bomona ka film eti obenga ngo mise en scène mais nga mama na bino na viva la marabu na viva baba bande ko babolingo neko kene pa haiku neko kutana na Gilo na Italie Gilo neko zo système à 666 et là on nga mama na bino na tikina ke ina kutoye baba batidian si na kena sibiti na kutoye ba chenge wana zanaki suka na kati ya loko wana chenge akenda akufa soko kena sibiti okene na sibiti ba portezani kuseboye ata balobo ze ngambe ndenge nini ata president de république soko ke sibiti okokita okokota na se okolala solo wana il faut yo supporter libobi akosa okobima bonjo nyoto nyoso solo kapora ko kendo luka bondoki baye banga basalanga lelo we mama wapi yango zero mombondo zabolo moto na lokuta apesio section ningi si mokili balobi histoire non mais oko kufa lokola mwa mpuku bana na Nzambe Jésus Christ Seigneur nakosenga batata nakosenga ba mama nakosenga bilenge mobali tata yo kilikambo e délivrance non de yango yo alobi sortez alobi bila alobi sortez au milieu alobi sortez ngo touti koyoka to tangi pe makomi sortez ngo ezalaki nini lelo na kata mimbondo ya masumu tata na kata mimbondo ya masumu ndeko nanga na kata mimbondo ndenge pe uti ko bima prison monene pe yo ko appliquer na système azabo bongo lobi tata tikiyo te to ki buku asuka o mwasi na Nzambe atangi ngelo ninga na koloba ka mai na misuti mai na misu tozo koba se kokoba kaka na mai na misu yango na ndeko nanga epa yo zali tokena mabolongo toko kine bande ko toko kendo lela pona bana na biso pona mibali na biso pona basi na biso pona ba famille na biso kende ko le Nzamba peso force. Alors il nous a donné l'autorité et le pouvoir de marcher sur les scopes, sur les serpents, sur la puissance des ténèbres. Alors dit puissance des ténèbres. Puissance des ténèbres, yangoti. Moi, si bah, il est Audi 80, tomba. Alors dit jamais, n'a été. Tata Suki Soye, Teli et la monoko. Pour moi, c'est Kende qui tue à qui m'a qui n'a libé et leur maman a bien, maman, vous a bien, n'a pas n'a bien. Mais tout le monde a biso ko sa elo ko nini yaya. Tout le monde a biso ko, so ina za ma feti bo mona ye likolo ale ki akei, le mo benga maman ça va, vous a bien. Tumba, lelo yo chochen. Tumba vandi na kata promesse. Fortune na ye, bénédiction na ye, moye moyibi ayi bango ezate.
bongo yo ba vida yo na nani mwana na ngai mwasi mwana na ngai mobali otiki bana ka ngulu bana bako yaka ba mibali bayaka confiance mwana wana ko bala mwana akozala na mwana mama metoyoki lelo eleki kaka introduction na sengi na bana na moni ba na moni ba SMS na bino ndenge bosengenga mama lelo yaki introduction tolala ngape mama na bino nazana na bako lemba ya ba musika ba misala makasi to ucho sala na kasi nzambe soka sungi lobe ezali mercredi na kotika ta 30 minutes pour na bandeko bobenga na moni tata moko kombo Adolphe papa zala na kimia nzambe apambola yo na bandeko banso kuna na UK tokoyoka yo lobi papa Jésus Christ est Seigneur, maman Jésus Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant, toke na mabolongo biso banso. Mon santo na Israël et Kosina libota na Yuda les rois des rois. Zambe na liboso na o papa na komi kiti san Zambe ko présente au bano nyonso kolo. Seigneur Jésus de Nazareth talami bali o talabation Zambe. Ba ye mabolongo bafuka liboso no Zambe basimbi motema. Nzambe va présenter bango pasi nyonso ya motema bafungoli motema. Nzambe olobi mon peuple périt faute de connaissance. Mon peuple est détruit par l'ignorance, Père. Nzambe tala liloba monene olobi na biso sorte. Papa nanga ko bima na biso ezali ngonga nyonso. Esengeli miso na biso ebima. Esengeli matoi na biso ebima. Esengeli monoko na biso ebima maboko makolo motema. Nzambe bomoi molimo na biso ebima. Esengeli tozala ba résistance Nzambe. Tososo la gloire non tata. Tout ce qui brille n'est pas or mon Dieu. Tomite qui gratuitement Seigneur. Papa, c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Banda mabunga babotio yabaki biso to pambolame. Olobaki pour le bonheur et non pour le malheur. Tala zabolo nenga yaki akosaki bana na yo. Esika nyonso Nzambe bana no ba mipesaki, ba mitekaki, na kozanga koyeba tata semene ezali semene ya moto. Olobaki semene ya show. Nzambe olaki singa neye mboka na RDC kangolami. Soki RDC ko kangola ma peuple no capable ko kangola. Nzambe atazabola kozonga na ba système pour la kozonga sabana no na mbindo na eboza capable et le kozo sala bana no Saint-Esprit lobi na souffrance participer million kokozanga mais yo lobi tatozo kangola mibalo na basio. Nzambe lozo kangola bikuke ozo pesa bango misala bango bako lokota bako mona nkembo na yo Nzambe souffrance na misère pere mibala no na pasi kasi na loba nini Nzambe mawa na yo tata semene ezali semene ya mawa ton déception d'intelligence ton déception na fierté na courage na force toyeba ata tozangili pa tozane sengo so tozane sengo gobe que tu es Seigneur tokokweya te papa. Merci l'homme de Galilée, na keko pambola yo, na keko commission Nzambe, na ke libéré makila ne sopara ki na kueganga ki tout est accompli. Et sopara Nzambe, semence monyoso, na bana no ba reconnaître, na message ya lelo so ki bana no ba reconnaître que ba miteka ki likola ba kado abukini, ba miteka ki po ba ki ko kolia motali bosoli kelemba, ba miteka ki po ba ki ko defend bongo, ya ba monstre, ya bolele sali bango bo père, ba miteka ki po ba zo ki mibale ambongo, ba miteka ki po ba qui basi ambango Nzambe na baza ba jikolo basi basalela bango lelo ba baby mawano papa ceux qui m'habitent qui prennent le sexe mon Dieu Père de gloire mawano papa ceux qui m'habitent qui t'ont sous na ko embrasser alors tu embrasser na pamba mawano Seigneur mawano Père de gloire ceux qui m'habitent qui n'ont fait la inceste n'ont fait la bonganga kokota la banda kwa mabe mawano Yesu na pambo le mo santo na Israël pour la makila no sopi Saint-Esprit solo la mona no moko na moko moko la lelo. Semene zala semene moko papa blende bana no distraction kontate ba rate tenzame profession yozo kiti selabiso papa lobe ko tika zabolo kiniate yazo changer stratégie yo pour ko changer la stratégie Nzambe dit que vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Merci Père parce que tu nous as franchis ce soir. Tu nous as pardonné Père. Toke ko pambolo Nzambe. Kolobete merci. Na telemeni papa nanga. Distraction nous se compte ba no ba kanilo bote. Na telemeni mon santo na Israël Nzambe. Mon kozimi milo ezo banda biso Père de gloire na mois d'avril. Na mboka Suisse événement mon nene Nzambe. Na bongisu mon nene ezo kita. Nzambe ile avec Jésus sur la carte Suisse. O pamboli ba na Hollande. Parce que on veut pambola Suisse. Père Totiki,
ni pepe wana nzambe na mwe simba mwana na mwe ya Suisse nkolo na ndine bako benga baye badati muje papa na ngai tambusa mo pepe o bako utana Catalan bo bako utana Grande-Bretagne bo bako utana Hollande bo bako utana Irlande bo bako utana France na Belgique pour na milulu ya Suisse nzambe na sama pipi no Saint-Esprit simba mitema batela couple wana tata bana no bandimi nzambe na bombe ko fungula bikuke nzamba ine okitana mboka na Suisse na Lausanne na sele ya nzambe na ngata sama pinokolo kembola ya molisa mapeba no bana posa lobiko 2017 eza délivrance mboka na biso délivrance ya biso moko pe ba congolais papa yo liboso sa biso droit na biso to pambolo papa to peso merci nzambe olobi na biso père de gloire to zami tout mikila te to banga te to kweya te papa liboso solo kana ba piège na ye ya lokuta. Merci pour la connaissance au perception Zambé. Na pambolo Zamba Dorcas victoire. Pambola manayo mon santo. Pambola manon Zambé adiedo. Pambola man Zambé la grâce. Debi ki osali ami nene. Toko zibu manasa ma pipi non kolo. Et loko ba kote la biche zate Zambé. Pambola Marie de Jésus kolo. Pambola Papa Jean de Dieu. Pambola banane mon santo ekolo. Pambola René tata pambola Doudou na banana bango Seigneur. Pambola Lydia. A pambola manasa ma pipi no bate man Zambé. Kende ko pambola Chantal Muchipo père. Pambola Timothée Mutombo Zambo a Isele. Mokrengo a Isele na banana bango tata. Kende ko pambola Strid Mbia Zambé. Pambola Papa Godefroy pambola banana bango tata. Zambé pambola. Pambola mon santo ba intercession nyoso mokonzi. Bo babele na kabutu na mo itata ba ko soutenir mon salo yo. Ba pambola manasa ma pipi no Zambé. Papa. Ba pambola manasa ma pipi no Zambé. Pambola mona no papa na nene. Pambola mobali ne banane mokonzi. Pambola nene mama bobo. Papa na banana mokonzi na mobali ne Yesu ba kokona ye. Kende ko pambola. Pambola odeti Nzambe. Pambola ba projet de nyoso mokonzi. Pambola ye aya. Moni sankolo la merci pour la consala ni na kata umu ya mwaso na tata. Kende ko pambola mwana na Marie de Nazareth pambola mabize. Bazala na sama pipi na bana bango nyoso Yesu Kristo pambola lili. Na boka yuke na mobali na bana na Yesu pambola lali. Pambola papa libera bana na bango mokonzi na kokamwa. Pambola Claude pambola Hortense Zambé. Pambola Hortense Virginie Zambé. Pambola Lisa. Pambola Père de Gloire pambola. Pambola bana no papa pambola Jacqueline na boka yuke tata. Na boka ya États-Unis. Kola nanga kende ko pambola Yvonne na banani na bakoko de Nzambe. Pambola Yesu Masia. Pambola mama Sakomi na mboka États-Unis pe na mobali na banane tata. Pambola mama Kongo Yesu na mobali na banane Seigneur. Pambola banano nyoso tata. Pambola banano Nzambe pambola Jacqueline moko zanga na banane na bakoko de Yesu. Pambola banano nyoso bazebele tema bazebele. Ko bosa la Josette na mboka Alman tata. Na bosi na banane papa ko bosa na te. Pambola Sébastien mokonzi na mosi na banane papa. Pambola Charlotte mokonzi les États-Unis. Pambola mwana na Cameroun. Pambola na RDC. Kanisa bango Nzambe onyoso bakote na papa na pola musalo tata. Pambola banano Nzambe deja pambola na Yesu. Pambola me pambola Lisa. Pambola banano Nzambe Eli de Jésus. Pambola mokonzi pambola Sophia. Pambola Julienne papa. Pambola banano Yesu. Pambola Sophia na mobali na banane tata. Pambola Julienne na mobali na banane na bakoko Yesu. Pambola Yesu. Pambola Yesu. Pambola papa Sandra pambola ma Sylvia pambola ma Yesu na mobali na banane mokonzi. Papa na pereta pambola ma. Pambola ma Nzambe na bobo Yesu Claudine pambola ma tata. Pambola ma Yesu. Pambola ma banane nyoso pambola ma papa ba ki kombo tete me bazebele. Bazali bele tata. Bazali bele pambola ma bisika nyoso bazali mokonzi. Pambola ma Jacqueline pambola ma Léa pambola ma banana bango Yesu. Manu pambola ma Emmanuel. Pambola ma Yesu. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Papa pambola banano papa. Pambola mokili mobimba. Pambola banana indela avec Jésus. Pambola batata. Pambola Yesu. Osamala mumingi Nzambe. Pambola Potre Dido. Pambola Pasteur Jacques. Pambola mama Sephora kuna katina mboka Suede. Pambola papa bana bango tata. Pambola libota mobimba Yesu. Pambola Pambola mokonzi. Pambola papa généraux. Pambola mama Sephora na Hollande mokonzi l'église mobimba bana nyoso Nzambe. Pambola mokonzi. Bana no bazebele tata. Pambola papa na biso Jean Sepula. Pambola ye tata Jacob de Josia. Pambola ma. Pambola ma bana de partout. Pambola ma filo. Pambola ma Nzambe. Filo pambola ma Yesu na libota mobimba ba pour générer mokonzi. Oh yaya.
nakoloba bilimo santo pambola balano tata pambola balano Yesu Kristo nazala posa balano ba pambolama nana posa balano batatolo tata bala ino avec Jésus baso ba pambolama Yesu merci papa nebike mane kiti toko tatolo mokonzi toko tatolo Adonai na pesio merci toke ko betela Yesu maboko leba Jésus Christ Seigneur Jésus Christ Seigneur alléluia zamela Dorcas victoire azana bomo enonga basanto azana bomo pambola azamalamu bana nzambe tata zamalamu akotikala nzambe pete abongwanite azamalamu akotikala nzambe pete abongwanite alléluia Jésus Christ Seigneur notre rédempteur vivant la mal cachée puissant na kolobani bana nzambe mingi ya koloba ezali te tokeka kopambola nzambe tokopambola nzambe na biso tokotelema bisika nyonso tozali bana na nzambe